Biso boye tosilama na biso, parce que na ndenge ya monoko toza minoko, na ndenge ya impolitesse toza baimpoli, na ndenge ya respect toza barespect, na ndenge ya sagesse toza na sagesse, na ndenge ya succès toza na succès, na ndenge ya moto toza na ndenge ya ndenge. Bino bozomona badélire, c'est-à-dire so daye na délire na TikTok na organi nanga ebele. Bino ozomona, c'est-à-dire toza danse, toza grave, mais lokola toboya na biso bamakambo, toevita na biso. Waki zengi toni nango esara awa mpe yo Lekechu, nayebi te opesa ame no mpa okóma na yo soki mwasi. Est-ce nawela na mobali? Yo Sara ta so nabimaka na mibali, est-ce ngai nakowela na mobali? Yo nanu d'abord, yo Sara, soki na réellement ke mibali mibali, parce que est ce que mobali oyo anga akolinga yo Sara, atiki Lekechu akolinga Sara? C'est-à-dire ke nalingaka mpe mibali, mobali na nga aye alingi Sara, seke aza malchance. Ye mobali yango so malchance. Mobali otiki no Lekechu, ya quelque sorte Lekechu abimaka mibali, yo alinga Sara, mwasi mabe. Ta fille aprofitaka basuccès ya bato, acomplexa Karine mpo akoma na succès, acomplexa Ivete pembe na Mike Kalambai, alanda majabu, soki majabu. Fille ya malchance. Tala fille oyo, bato osalaka baji na ndako mpo gagner vie. Zoba mwasi, mwasi mabe, mpoka mwasi azanga pasha na vie. Toma bafille mwa bapasha, mwa garçon mwa aboka, mwa garçon mwa piercing, garçon mwa baye bafaçon neti wabe garçon pédé nani. Yo soki wana pasha te, tala Sara, yo ozanga pasha. Sara ozanga pasha, Sara ozanga pasha te. Po lelo bafille, ta fille aleka banzela, fille ala mana pasha moko babengaka bapasha, garçon maboka ya tendance ya nini ya mbongo. Yo kutu ata pasha olingi pasha, pasha kozwa yo te. Toa na 21e siècle, fi tokoma na pasha. Fi tu akoma mazanga ya tonton na ye moko boye ko, mais azalaka mona pasha ne moko boye, azalaka na ye, asungaka. Mais yo siko Sara oka na pasha te, ozanga pasha, fi ya kele nyama. Yo tala fi oyo azanga pasha, fi démodé, fi kitoko te, elengi te, fi alinga mibali ye moko. Est ce que Sara baaborde oda na nzela: "Bonjour madame, est ce que je peux t'épouser? Madame, est ce que je peux t'aimer? Madame, est ce que je peux t'accorder? Madame, est ce que je peux te faire comme ça?" Naza mal à la tête nga. Toboya na biso, toboya na biso mambo ya YouTube ya bapolémique, mpo tokoli, baleki bayebele na nsima, oluka badélire. Soki totie kaleso na mi, totangani makunza, moto akozoka. Soki totangani makunza na ye biso, okokima, okoka te. Ta fi oyo nani Fivete Mayamba asika ye na nani Fivete Mayamba asika ye na nga. Omoni biso boye, tosilama na biso, parce que na ndenge ya monoko toza minoko, na ndenge ya impolitesse toza baimpoli, na ndenge ya respect toza barespect, na ndenge ya sagesse toza na sagesse, na ndenge ya succès toza na succès, na ndenge ya moto toza na ndenge ya ndenge. Bino bozomona badélire, c'est-à-dire so daye na délire na TikTok na organi nanga ebele. Bino ozomona, c'est-à-dire toza danse, toza grave.